Ditalala Bantoma. Ditalala Bantoma. Ditalala Bana Baba. Alléluia. Na banzi ete mukolo lelo eza elengimi. Demain boisa etu kujalelo ndetu kudimpa. Yambo na bandana na prédication. Boame okubanga nedisha diani. Nazotonda ngami ba papa na biso, merci papa Jean Kateba. Dingela bakolo papa Lusangela, merci kudi papa Jean. Na papa Shadrach. Ngela ka papa Shadrach to sakidila. Mukolo esika toteli. Yende yeki mwene mwabuti bima na mwabeo. Na bampaka nyonso merci. Ni vene mudu banza mboso merci. Na biso nyonso tutoza awa merci lisusu. Ni tetu boso bali mwabeo nwela to sakidila. Na sepeli nazo mukolo lelo to partager longo. Di mwita ba boise tetu kudi alelo tetu boso to partager di dazambi. Bon, ezalaki ndo. Tu vois lota lelo comme réalité. Lelo yalo réalité. Na bandaki kolala na se apongi vundala vumulala kutulu nazolota nazoteya vumulota mwana nyisha nasutuka boye harabiki natoki pena makasi vomusulu na bikola be siko kotoka wana kali kusulu laku ngama nazomituna nana vundi ebeja se zambi na ngai zambi wae o izani ebwalukai ngapina nalota namu nazoteya naoteya na ndenge nini ndindota nyikala nyisha vunyisha elekeli ngai mikolo ya liboso yampeshe itu kutia kumpala mikolo ya mibale itu kudibidi nalali lisusu ala dika bidi nazomona nazoteya hadi mwana munyisha kabidi nabi zamba baba nabi se zambi baba chini mweza chini bon na vandi penda na bendani na mire asombraya ngai kuchimanu na senti penda ke asante bwa ditoa awa il faut o ezandoto on bwa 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 chilotechi eko ma réalité il faut chilo la réalité ndenge moko penda yoza awa kibolka na shaweli mwabeu mutu tondenge toza awa mutu yose mwabutu mwabeu abongami na vision mubiki di bwa puichila ko vision ya liboso na banda balka mbanga ba me kubanga lelo namonaki ndoto wana tawa anga mwachilo tachi na ye na permanence nalku permanence nakoti na permanence naboli ku permanence nasolisi bapapa na ngai nakijili ba papa bayebisi ngai bangambi di boise ya solo wana oza na courage ya koteya est-ce que wewe ujini courage wa kuisha nalobi naza na courage mema kuita base jini courage si oteya to mpe eza mbala na oyo ya liboso ukatu muyisha ni peshe musango kumpala nalobi c'est ma toute première fois akamba se musango nya kumpala papa Shadrach ayebisi nga papa Shadrach kwa kungambila kota na église kendo zelanga wana wele mu église ndako ngindi nakoti anga bwedi oyebi vision na ngai ezalaki nini mwachilo tutia chibochini nzambe yo moto bandolo tsanga bandoto ba vision nzambe wewe vundo teshabilo tawu lelo lelo soki bandimi te ikala kaba bita bato kata mpe koyotsanga bandoto wewe heba kosabilo tabiebe lelo nakoti awa tawu hanga bwedi mwabeu papa Shadrach akoti papa Shadrach kwa bwedi aye apusani pembeni na ngai waseme mwabumvwa kati na ngai munda mwaye nabandaki komilobela kabashi kujambila malo papa Shadrach papa Shadrach aloba na nga kaka te simba te angambila to kabya kumbana to wana nga mpe mema hai mwabao naoke yebisa lusa nakende yesu papa lusa comme mon père biologique bu papa wani papa papa mambo nzambe ahamalo nzambi esimba te kena kumbana to tika ata nakende dekela na shanya nakoma ata cargien nakoma shana shaka ade wa ndundu ata na renaissance ata na Barcelone nzambe mpe alalaka te zambi yataka tulala to nzambe katolala to zamba alalaka te njumana papa Shadrach bona na moi papa Shadrach akoti usemena kunji pusani pe na ngai ndunambilene zoyebisanga est-ce que tu es capable ya solo yo koki nayebisi ye papa naza capable nayebisi ye papa ndini capacité azotuna nga lisusu wakokoka bidi bwase est-ce que tu sauras est-ce que okokoka je lui ai répondu nayebisi ye papa oui je serai oui papa nakokoka
simana yango hanyuma papa azoloba na ngani papa adungambela chingani omoni samedi oyo udumona samedi oyo eza yo moto koteya wewe kujuisha oyebi ekamwisi ngai yampichidi nalobi ambise nzambe oyo zambi oyo akokisi mission na ye wakumbashi mission ilfo yenda ngai mpe bipa ndio mema hai nakokisa yango mpe mema hai nkumbaja message ao c'est la raison pour laquelle kibwalukanyi naza liboso na bino ndikumpala kwenu yambo na banda banga ba mema kubanga epesaki nga nano makambo ebele kati na ngai bivu bipesha malobu ni munda mwani la vision vision c'est une mission chochi chidi mission c'est quelque chose de très important chidi chitu cha valeur wabuni personne ne peut pas vivre sans vision mutu kene bako vivre ka une vision to si Dieu t'a donné une vision ekala nzambe mkwesha vision il faut garder ça ndi pakulama c'est très important bigi très important eza na bato mosusu bakenda mangenge kuli bato bako baya kungomba wa mangengenge bakenda na vision il faut nzambe alakisa nga mpe vision nimpa nzambe andeja ani vision omwana mpe moto yango umwana muntu wawo akangami na mangenge awa musomba no kungomba wa mangengenge un mois zambe nana posa vision dikepa vision amoni mpe vision te nzambe kimu mukangwele ma vision te un mois mobimba ngondo mujima aconcentre mpe musomba no kuntu wako ake mpe ndako walu kidi kumbele na nini aloba nini esika wana ndikepa kwamba chini mwa bao Dieu ne fait rien au hasard nzambe kotweza bwalu chana na to Dieu fait grâce nzambe utweza grâce à qui il veut nzambe tweza le mutu ngasa udiye musu omoni biso ndenge toza awa ujuma na mutu basoma mwabeu biso toana posa te ke katera to ne dijinga bwase te tuka toana ni jijinga to biso toza posa te ke toanji tuyokumangenge tukeza un mois tombata na ngomba kuna tosala sanza moko nkachanga bwela mundisambile je etweki uta na kota na église na biso chitumwa jikumvumwa kunyolwa tu ya kumangenge un mois to nano yoka te bayebisi biso tombata ngomba un mois te c'est-à-dire nyolo bani je tute tulisambile yangane na biso efe ujana ubweje tikasa mwabe efe ya kokota ka nisika oyo ni veni disam ata ozangi kobela ondo hibo ubiki mbala moko avant yambo wa papa wetu ya papa na biso Jean Kateba kufika yoyo kokoma pour rejoindre bon budinabo ko rejoindre likamboza nango deja kama bishibo wewe deja kama ni kueta guérison un appel mbela à une vision mbela ezalaka na vision un appel mbela à un objectif ezalaka netindia un appel de Dieu mbela ya nzambe à une révélation ezalaka na emoniseli un appel de Dieu mbela ya nzambe à une bénédiction ezalaka na lipamboli un appel de Dieu mbela ya nzambe à une force ezalaka na bokasi il n'y a pas un appel de Dieu ezali na mbela ya nzambe te qui amène à l'échec oyo ezokomisa yo na kokatana nzambe ya Kateba Jean nzambe wa Kateba Jean abengaka moto te katubikela muntu po asimbise tusi jamais kwa kumusimbisa tushi na c'est-à-dire biso kwamba se ndenge oza awa modi mwabeu oza na kondima ate nashoe ni dita buja ezala oza nango te nashoe kuinadi to devant problème oza na yango kupala kwa bwalbudi nabu ezobikisama wala budi bujiko leta guérison nalobi ozala oza na kondima nashoe dita buja ezalaka oza nango te nashoe budi nadi to a cause kaka ya kondima a cause kaka ya kondimela nzambe ya baba Joan kadani bwa dita buja didi muita buja nadi nzambe wa baba Joan oza deja ya kobikisama ukadi deja guéri un appel à liboso appel wa kompala nzambe abengaki Moïse nzambe wakabikila Mose c'est-à-dire chaque un appel de Dieu donc vous c'est appel au soin nzambi a une vision wonyini vision munda mwetu nzambe abengaki Moïse nzambe dobikila Moïse mission na ezalaki nini mission ya devoyachi c'était juste pour sauver les enfants d'Israël qui étaient esclaves esclavagisme qui étaient esclaves dans l'Égypte.
C'est-à-dire, ndumvuje se jibiki dibo ya Mosa, kobia kama ya Mos jivo juste bakusungila bana ba Israel. ezalaki bobele mpona kobikisa bana ya Israel Bavuka atiki bokubuhika. bao bakangamaki na bowumbu Bavuka ba yimushindu wa kwanza na chef de placement bao mo. bazalaki na moyen ya kose déplacer ata moke te. Zambi kumona nango, Nzambe amoni bongo kikubikila Mose. nde abengi Mos. Adubikila Nzambe Mosa. abengi Moses. Mosa wakalwa Moses ayaki juste bakusauve chisamba cha Israel. kaka mpona kobikisa libota ya Israel oyo Chikuwa atiki bokubuhika. oyo ekangamaka na bowumbu. Yetu basa kutangela kabiji. Ezo bata soki totali malamu Jibiki jibaka Samson. kobengama ya Samson. Samson mission yenda Samson mission na ye ezalaki juste iva nubwase kututa muntu ono chini kobeta moto eloko muntu kuluka moto akwei ki mission ya Samson yoya nde mission ya Samson ya mwana. ati tutangele jibiki jiboja Joseph Ntango tozotala mbiangama ya Joseph tu veux juste kwa bilota ezalaki bobele mpona bandoto. zambi mubanga ni Joseph ku bilota Nzambe abandi na Joseph uta bandoto. bilota bidi mubanga ni Joseph Bandoto abandaki na Joseph jusqu'à ce que tino akomisi Joseph wamufikishi akoma premier ministre na Egypte Israel na Egypte wakamufikisha mukalenga mu Egypto. mbona kwamba Enyoloba jibikile byonso bya zambi eji mbianga nyonso ya Nzambe jijini kihachila munda mwa ezali na etinda kati na yango. zambi kena bakukubikila mundu musomba mwabeo Nzambe akoki te kobenga ololimo ye boye wachana na to mpona pamba te. yitangila kabiki Azali komona lisusu jibikili bodi ya baba Joan mbengama ya baba Joan jivo juste anu kubishima ezalaki bobele na miracle. zambi mwanze bishima ni baba Joan Nzambe asali makambo kokamwa na baba Joan njumumva se amoni ete lingenda likombo na 1932 mu 1932 eyemba ozana ivodimba ozana yango nde lisolo papa na biso Jean Kateba kibwalu kuvwa papa Jean Kateba abandaki obetela biso uvoto ambele mwabeo alors na ntango nga na vandi hanga sombu mpe nazokanisa hanga elimeji nazokomprendre ke nga comprendre na moplana ntango wetu biso tovandeli na se awa Nzambe utete bosombelashi mwabeu aza nzambe abikamwa Nzambe wabishima akata alikambo te atu hangela bwalu to dapres ngai bita oyo ezotala ngai nabengaka ye tomubikila nzambe mobesu Nzambe wa mubishi udi nzambe mobishi Nzambe mubishi udi wenza bwalo asalaka likambo ye mwinanga intervention ye kutu azali intervention nudiba didi kadi muni diba didi muntu kenga ni bwalo ntango moto azonyokoma na likambo ye ya nzambe wa baba Joan ye Nzambe ya baba Joan nzambe wa Kateba Jean Nzambe ya Kateba Jean du remplacer moi bao azozwa esika wana bwalo abubwenza bishi bushika likambo wana esala nini esili tu sais pourquoi yango wana biso kwa enyoloba